tata ba mama bilenge pe bana ya ko kuta na lesusu na tongo ya lelo soit na pokwa lelo ezali pamba te kaka ndenge na la kakabino na kenda kape na zongaka voilà bana mboka tozongi na pokwa lelo poto beta masolo ya mai mazali koleka na ligne de front na moment o tozali combat ezo yanduka entre bayini ya Congo na ba FRDC le wazalendo pe na ba commando ya SADC pe ba koti makambo ngo nyoso wana tokoyeba koyanola yango liboso ya etandoike ya Congo Liberté Télévision. A part wana bandeko eza na traître moko bakangi lelo wana wapi Nakan ya Mugunga. Tango gere zo yanduka na pembeni pembeni ya Sake. Traître wana azalaki wana pembeni. Ya ba komando. Abandeko filime. Esengeli toyano la toyeba abandeko filime ni. Pebi lili oya abandaki kozwa. Abandaki kokabula yango. Epa yabanani. Tukobeta masolo. Naliboso ya Congo Liberté Télévision. Bana mboka Muku Antombolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki un représentant du gouvernement ya Chine azalaki awa pe azali awa nana zogite bakutanaki na mwana mboka Muku Antombolo na cité de l'Union africaine basolo laki tokoyeba pe kobeta masolo wana. A part wana bana mboka masolo eza vraiment ebele. Tokoyeba ko kota na kati ya Muzindo poto tali sabino mai mazali koleka na kati ya mboka ya Lumumba. Ezali ya bino mwana mboka président Loba. Numéro ezali plus 243 81 219 13 48. Ezali pamba te na pesa kabino numéro Yesengeli tozala lisu likolo ya lisu kengidila zibula mesu. Voilà nazo profiter ko pesa mbote. Na mwana mboka Augustin Kabuya Chilumba le secrétaire général de l'IDPS mbote esika ozali. Na bosanite ko pesa mbote. Na mwana mboka le prophète Konde Paul Dominique mbote esika ozali. Na pesi mbote na lebos feli. Tika pe lebo kwa tata emo na yu. E na bosanite ko pesa mbote. Na tu le Kongole. Oyo bozalaka fidel. Na chen na biso ya Congo Liberté Télévision. Tika lebo kwa tata. Eye ba komona ba fami na binu. Pe le meme lebo kwa tata. Ya Yesu Masia eye ba ko pambola. Bani sala na binu. Bandeko e yambona kote na kati ya masolo. Nazawa na pona ko remercier batu ebele. Oyo bokendaki deja. Na société Anaconda Security. Pe ebele bolobi ya solo président Loba. Lisu Nikola Lisu. Tozui ba katier. Tozui ba jidoka. Tozui les sportifs tozui bango nyoso wana nandenge tolingelaki yango nazo senga et surtout na ba diaspora oyebi ke ozana chantier na yo awa na Congo démocratique muta ko kengela ngo azalite soit ibatoti ya kote kuna ba yiba kama bende eh ba sima nyoso nyoso benga président Loba nazawa na permanent pour na bino na ko pesa bino numéro ya Anaconda Security. Po bino na bango, boke ndeko yokana. Oza na magazen na yu. Oza li na société na yu. Entreprise nyoso nyoso. Toza permanent. Message liki. Banda mboka ba Kongole. Lelo na kokende vraiment na lumbango te. Po masola lelo eza makasi.
nazo ya malembe malembe. Bandeko eyambo. Natali Sabino ndenge mukwantombolo ayambaki. Un représentant du gouvernement de la Chine. Nakena na esambuka. Esika oyo bandoki ya Congo, les Rwandais, les Ougandais, les pays voisins, les jaloux. Baba ya kola la pongi. Balobi, eh, biso to kufila kaka na mboko oyo. Na mboka lumumba. Soki to kosila, to sile lawa. Mais bana mboka de père et de mère. Et Sadek a continué le mouvement. La Sadek. Les militaires sud-africains. Les Tanzaniens. Et les Malawites. Aussi les commandos congolais. Les Lobazan atterré. Depuis Tongu et Tanaki. Bana mboka tobele la ki awa, tolobaki yango. Ces gens-là de la SADC, depuis Bayaki. Baso salani. Mais les lo bandeko, depuis Tongo et Tanaki. Bajen wana ou bandeko nabiso wana bazana lini de fro. Baso yanduka, baso panza. Bandeki akungu. Baza bango mo kote. Eh, bande de combat, les a sont moi. Mais n'en repère bilan, te parce que je vais revenir. Le bilan, peut-être, c'est demain matin. Ou demain, les après-midi. Pour combat, les a sont moi. Pour n'en moni, peut-être, moi, insurgé, wana, bazoko, ba koufie, belé, mais ba komiko, bois, ka ba bon, binéga, na yo, kelia, wana, sake. Ma ge, ba bon, mina, bango, zoko, na be sobe, na matiti. Bitumba oyo tolobaki yango bana mboka. Toko kende nango stina suka. Avec le faux président ya mutema mabe. Le faux président oyo bazaba ba voisin ya mutema mabe. Menazo ya potoko bana be explication. Totala nani. Kaka boyebi ndenge mwana mboka na yaka mubimba. Na yaka ndambute. Tome kana nukutala, nini oye zali koleka na lini de front. Lisu likolo ya lisu. Voilà. Tome kana nukutala, kaka ndenge tolobaka lisu likolo ya lisu. Tome kana nukoyandu kwa mwa muke. Voilà, yango te lobiawa. Guerre d'agression. Des combats entre les FRDC et les M0. RDF, les Rwandais. Ou les terroristes rwandais. Signalé ce jeudi aux environs de Sake. De Vunano. À Karuba. De Nenero à Mushaki, les positions du M0, les Rwandais, RDF, pilonnaient ses 30 mais par l'artillerie lourde des FRDC. Tout l'année, Banambouka. Où est-ce que les lots? Les lots. Les lots, j'ai dit. Banamboka ndenge nazali awa na ebisi bino nazwika bakata ya telefone coup d'appel ya munene. Banamboka balobi hey, president loba awa na Sake na pembeni pembeni na Sake hey, boyoki ya ndenge tolobi bamboka ngo yangoyo totangi pe bamboka ngo awa tolobi de Munano akaruba de Nenero Amushaki. Les positions du M0, les Rwandais, les terroristes.
Les RDF pilonnaient ces 30 mais par l'artillerie lourde des commandos congolais, les FARDC. Bon, qui va place tozo pilonné bandoga Congo. Banamboka partout. Bozolanda biso na Congo Liberté Télévision. Et le lo manduki bimia. Ba FARDC ba bimisi manduki oyo ya ndenge na ndenge. Pe Natalia ngo tang bazo bwa kango na moto ezo pela. Banamboka moyena chela bino binile zalite po ba jour oyo tokomi mayeli. Ah, tokomi mayeli. Mais ce qui totali quelque part. Pour les lobes en bocan, le bic et ma soleil, ça m'a cassé. Ce qui totali quelque part, te le biboui. Début des bombardements depuis ce matin. De jeudi, en armes très lourdes. Dans les collines sous occupation des Rwandais. M0 RDF. Par la SAMI RDC, entre parenthèses SADEC, autour de la cité de Sake, dont Madimba et Ngumba. Banamboka, je pense Tolandi, SADEC peut a récupéré Mupanzi na ye. Na moment où Tozali, SADEC a Mupanzi na ye, ba commando congolais peut Mupanzi na bango. Basé au Sanganate. Et peut-être que tu l'as dit, tu as dit que tu as dit que tu as dit que tu as dit que début de bombardement depuis tôt de ce jeudi, en armes très lourdes, dans les collines sous occupation des terroristes rwandais M0, RDF. Par la SAMI RDC entre parenthèses SADEC autour de Sake dont Madimba et Ngumba. On a côté bato à SADEC bazo bundela. Mais tout ça, on a peu dans Sake. Ce qui peut total, il peut commando. Baza pena mupanzi na bango, ba FARDC. Na ba waza sushu. Et banamboka de père et de mère partout bozali. Toloba kiango bozela le nouveau gouvernement kote en place. Bo yoka lo kito. To bimi sa manduki oto kene konduka partout. To tchana tere, to sopa na tere. Me eba namboka na kitana na se, to yoka, to lo binini. To lo bibui. De colini bouge ce matin à Sake. Pour déloger M. Kagame Kafurumoto. Et bien, on va dire. Les collines, les ngomba, les montagnes bougent ce matin, aujourd'hui. Pour déloger qui? Un grand terroriste, Kafurumoto, le Kagame. Yaya Ngongebeti. Et bien, on va Ngongebeti. M. Kagame Amata Akita. Fwabi manamboka Lumumba. Fwabi manamboka Lumumba. Pe ye naba disciple na ye fobala lanzala. So ki ba donda rapona bomengo ya ba Kongole. Ya turo fachibe to alobi. Okozwa dialogi te. Okozwa pe negosasyo te. Me okozwa mbuma masasi nanzoto na yu. Pade masolo. Maintenant si mukwa ntombolo refuse de le dialogue. Ou les négociations. Maintenant, mou kwantombolo, akopè sa kagame nini. Mandouki, masasi, babombi. Yango banamboka partout bozali. To soutenir moi namboka, le chef de l'État. Le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pe biso banso, to zala. Nasima yaba komando. De l'armée professionnelle. Ba oyo ba mi kabimbeka. Papa bundela mbuka.
Et puis, il y a un bon côté. Il y a un mais bandeko, banamboka de père et de mère. Kaka ndenge na yebisa kabino ke lisu likolo yalisu. Ezala kapa mate, to pesa ka message wana. Un traître aziki moto, un traître aziki moto. Batumbie lelo na tongo. Lelo na ba. Na ba 7h ou 8h, tan ou kombe bandaki. Bandeko ennemi ya Congo soit biso ba congolais azaka na kati na biso moko ba congolais même si ces gens là sont des étrangers ou ne sont pas des étrangers nous sommes mélangés toza biso na biso ka pembe ni pembe jinga jinga yamona biso ka bino lisu likola lisu bandeko tangu komba e yanduki na tongo alilo un jeune. Un jeune. Aya ki mupanzi ya ba FRDC. Azoko, azoko angawa. Ba photo ya ba commando congolais. Ale azotinda. Ye pa ya ba terroriste de M0. Soga kangi, akangi. Après, alobi mwa mke. Hey, botala. Ba soda ya. Ya Congo démocratique ya Lumumba. Hey, bazaboye. Hey, bokeba. Abouaki. Mwa video anekei. Bana mboka kaka ndenge na ebisaka bino lisu likolo ya lisu. Nzoka nde peuple babande yo kolandela ye. Ale batye maboko. Yakawa. Coup de chapeau na service na biso ya sécurité, service de renseignement. Coup de chapeau. Batye maboko. Na tongwa lelo, batye maboko. Ale, pesa mwa telefone ngo, bazwi telefone. Bana mboka batala na kachikuna ba video ya ba ya ba ya ba commando congolais ndenge bazobunda azozwa ale azoko partager azotinda kuna ye pa ya ka furu moto ya Kagame azotinda ye pa bande kula bango na sepeli na eloko oyo la population asali la population de Mugunga ye boyebi na Mugunga wana bande ko isika o ba déplacer bazali eh. Les déplacés de l'agression rwandaise. Tanguba yokike, ezana un individu, azo filimen denga ba commando ba zo bunda, azo bwa kababilili epa ya ba terroriste de Kagame. Nakanda oyo ba tikela banda kuna bango. Ba yako vanda na se ya ba kapo soki ya nini ba bashi soki ba nini wana. Banda mboka, na ebi sibino batumbie ya bomoi. Azolela enga ye ebo tika ngayi ba. Bana mboka balobi. Bacheba pine. Batumbie aziki. Natongwa lelo. Lelo jidi. Eske bana mboka basali mabe? Mage na yogi kelike pari balobi. Oh la justice populaire ce n'est pas bon. Eh la justice populaire n'est pas bon. Eh n'est pas bon hein. Moussa oh ya salaki. Yako teka ba komando. Nde yango za malamu. Petango bande ko bwa kabongo na yoki ke. Le même terroriste la on bombardé les positions des FARDC. Na sake. De bombe kwe yaki. De bombe wana eyeko kwe ya na mituka mi bale ya minene. Ya ba komando ya sadek. Et malgré des gars salamite. Siko ya mutabo to tika ye. Tolanda masolo. Tolobi boui. Un jeune brûlé vif à Mugunga. Celui-ci est accusé d'avoir filmé les positions des FARDC dans la zone au profit des rebelles. Et boyoki, hein? Abandaki ko filmé na profit abanani. Yaba terroriste. Siko mouta boye. Aza congolais ou bien aza rwandais. Ya M0. Ah, azi moto. Bongo tango na tali. Niveau ya moto ango.
pour ba déposer là qui est 7 pinets nenga na mona qui a 7 pinets. Merci beaucoup bana mboka ba congolais de père et de mère. Vigilance. Vigilance. Bana mboka Lumumba. Président Loba a yeba ko faire encourager les actions ya boye. Pena lobi, hey, vigilance. Lisu Nicolo ya lisu. Et ça mina tongwali. Bandeko, tu as vu que la télévision est en gonga. Tu as dit que tu as mal. Lobby, le président de la République. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Dimu Kwantombo, le Mouamai Waganinda. Ayambaki, un représentant du gouvernement chinois. Na cité de l'Union africaine. Yaya Matche India. Matche India. Yango omoni bande konanga na ebisa kabino. Kaka ndenge momona ka. Mukwa ntombo lubungu. Fachi. Azo tepa tepa. Kende mbala moko. Fungula nzela kende. Mukwa ntombo lo akendaka malembe malembe. Kome enka maleyon. Malembe malembe. Malembe malembe. Tia koko. Bandeko esengeli toyoka. Nini oyo basolo laki. Entre le président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Na un représentant ya gouvernement. Ya ba chinois. Tolanda Masulu. Tolabiboui. La République démocratique du Congo. Mardi 28 mai 2024, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a échangé avec les représentants du gouvernement chinois à la cité de l'Union africaine. Plusieurs sujets d'intérêt commun ont été évoqués. La République démocratique du Congo est invitée à prendre part au forum de la coopération chino-africaine. En septembre, précisément à Pékin. Je pense que Bandeko tout l'a dit. Bon, il y a un sommet. Il y a un forum, voilà, il y a un sommet. Kabakata sommet. Banani na banani. Chine n'a pas de forum. Sommet Chine-Africa. Nde omoni président ya Chine. Abengi représentant na yaka ya gouvernement na yaka. Alobi ngai na koko tinda message pa mu kontombolo na téléphone ité. Nanzela pe ya internet pété. Allez, yaka wa mobimba, mata avion, avion spécial. Allez, kita na mboka Lumumba kende. Ba na mboka ndenge na zalia wali boso na bino na zongite ya. Bakuta na kilobi. Nde omoni yemoko ayena kurie. Yemu kontombolo. Ale mba moko na cité de l'Union africaine. Ale mwana mboka joa. Fatia Fongoli. Awa na septembre mu kontombolo. Tozo zela yo mobimba. Yaka na delegation na yo mobimba. Ya gouvernement. Poto bandeko zela gouvernement ebima. Ale mbala moko botombo wa maboya wa. Toya ko sinye nyoso nyoso. Yaya, batu moko bako lele na mboko. Awa pebi soba Congolais te lobibui. La République démocratique du Congo est ouverte à tous les pays du monde. Même si la Djibouti, boyawa. La France, boya. Les Indiens, boya. Les Américains, mais boya bake notre partenariat est gagnant-gagnant. Pas question que oh bino bozo 20 biso tozo 80 non partenariat na biso eza gagnant gagnant yo oyé na mayele na yo oyaki na yango osali musala allez aujourd'hui 50 biso pe ba kolo pe ma solo allez tozi 50 allez yo ke biso pe totikali oyaki konduka ba
oyaki konduka lisiome raffinerie nango awa na Congo démocratique na mboka Lumumba oh to mema to kende ko yungu ya kune pa na biso hey, pas question awa nde les ici c'est ici soko lingite hey lungwa très bien Fatshi Beto moi na mboka bandeko bana mboka boyebike na yebike boza ebele bolanda ka yabino wasa susu président loba na Congo Liberté Télévision bongo nde bakamba ka mboka to soutenir moi na mboka Fatshi Beto po jamais que to kondimaka batu moko boye ope bazalo lenge moko na biso les africains biso ba congolais bayaka na moi courage na bango eh hey, bino bozo 20 20% eh hey, biso dozi 80 après 20 na biso baji o to meme la bino to kende ko yungo la kuna na mboka na biso tango ba kende ko yungo la ale batinde na biso 5% c'est quoi ça bana mboka to telema po buzo ba nyoso wana esila po buzo ba wana esila nous les vrais pasteurs côté na biso ekoza ya pétété faut faire véhiculer message na bino baso bana mboka pona koyeba ke essayer to défendre le Congo to bunde na mboka to bunde la paix bon mengo na biso voilà bandeko je pense que bolandi masolo moi na mboka Fatshi Beto ayambaki un représentant ya gouvernement ya Chine. Oya memela ki ye courrier. Babengi simu kwa ntombolo. E sengeli ake niko participe. Na somme Afrika Chine. Oye ko salama na mwa ya septembre. Na mouma otozali. Na lini de fond. Ba namboka bazo panza. Ba ini amboka. Bazo sote. Me bande ko pona ko chite. Coup de chapeau na le général Kasongo Kabwika. Oyo asimbi service national. Lelo bande kolanga na tali. D'abord les volontaires. Bana mboka o bazana grand kasai. Balobi non. Parmi biso ebele a toza ba licencié. Ba gardia pe toza wa. Nyonso tozali awa. Toko linga maboko te. Foto kende to rejoindre service national. To sali la mboka. To kende ko yeko la musala. Pena moni. Pli de tede. De 800 kuluna. Oyo ba chaki maboko na Kinshasa. Ale, ebele, ba memi bango. Lelo ba zana kasai. Ba sali mwa eskali plas wana. Hey, bazo kota, bazo kende. Kanyama kasisi. Me bana mboka tangu na yoki ye moko general Kasongo Kabwika. Message na ye. Na lebi voilà bato ye sengel tofana na bango. Bango. Mwana mboka. Le general Kasongo Kabwika ya service national. Oyazo aide le chef de l'état. Oyazo aide biso peuple. Alobi ndenge bakulu na oyo baye na ba volontaire po ebele fo ba yekola ki menijeri ebele eh ki masoneri ebele ba nyoso nyoso fo ba yekola na okumba mutu kwa kuna nyoso nyoso iza kula me avant ba kende ko yekola mutu na mutu eloko ayeli awa bazo kota nanu 6 mois ya formation militaire babi maba komando. Coup de chapeau mwana mboka. Nzamba bakselo wa mibu. C'est comme ça dans tout le pays du monde. Ozo mwana mutu aza. He aza. Hein? Charpentier me keba. Aza soda. Komando bien formé. Ozo mwana mutu azo bete marto. Azo tole ndaku keba. C'est un komando. Un génie komando. Comme ça, c'est la jeté.
Nde omoni alobi soki basilisi po ba msuba sala 3 mois de formation militaire. Ba msuba sala 6 mois. Soki basilisi ale mutu na mutu yo lingo sani eh ngai ki masoneri eh ngai kingandi eh ngai boye. Bandeko soki lelo otoza to vandi na mu kwa ntombolo mu amai wakaninda 18 ans mboko maintenant biso ba pesa lo ba tokozala ba soda eh na ba biso ba waza susu to koma ba soda o moninga li boso ya Congo Liberté Télévision nazo yanduka me keba na za soda soki na sumbi munduki odae. Voilà bandeko nangali ba congolais ndenge oyo chef de l'état alali pongite pona mboka Lumumba pona Congo démocratique un grand pays un grand continent yango na bisakabino kengidila jibula meso temu na meso pe to bosa na te ko soutenir mwana mboka Fati Beto na losambo na ma prière na nyoso nyoso tozala na sima ya mwana mboka toyeba ko soutenir ba action na yenyoso pour que mboka na biso ekende liboso. Merci. Ezala ki bongo ya bino mwana mboka le président Luba tokutani na tongwa lobi. Merci beaucoup.